Mbote na ba bana ya nyonso ya Nekongo. Nazwi ba message na bino nyonso, ba coup de fil oyo bobengeli ngai, ba message nyonso bopesi ngai nazwi yango. Kobanda na Angleterre, France, Allemagne, Suisse, babengi ngai mingi mpona ba DVD oyo nazosala, ba message na otia ya Kikongo. Nyoso bosengi ngai nayoki bino mpe na nakoluka moyen nasalela yango me ndenge nakomelaki bino nazoyebisa bino ke bocomprendre ngai ezali mission moko difficile oyo bopesi ngai mayele na ngai nakokende na yango te parce que ezali bamikolo balobaka kipingapinga voko mwana ko muntekelo donc oyo nazosala ezali oyo bamikolo balakisaki nga nga mpe nazopase yango mais nalingi botia maboko parce que oyo nasalaka nasalaka yango souvent na portable na nga chance eza un peu sophistiqué mais sikoyo ezosenga ke bosunga lubandike moko lokola boponi ngai nazala nkengi kanda biso tolobaka enkengi masangu lekanga enkengi kanda kalekanga ko yango mosala bozopesa nga alors nasengi bino botya maboko parce que ezosenga appareil moko malamu fale kamera ya monene ezala esungaka kino tofilmaka kitoko epesaka ba 30 ba 1 heure du temps comme ça elekaka bolanda bokoko totambola bamboka na bamboka parce que tomoni bana na ekongo partout bazali balingi bapesa bamessage alors na comprendre yango nakosalela yango mais bosponsorise ngai natiaki nkombo na ngai natiaki mpe compte bancaire na ngai ezala 10 ezala 20 botia nimero na ngai eza wana natiaki deja Ba oyo pe baza libanda bakoki kobenga ngai toujours soki batindi quelque chose ekokoma. Nionso ekosombama tokokoma yango toko expose yango bokomona materiel ekosombama na ba facture nionso bokomona yango. Bato oyo bakosunga s'il vous plaît babenga bapesa bakombo na bango mpo na remerciement parce que tolingi mpe mokili eyeba baoyo bakocontribue. Bozomona deja ndambu ndambu deja tobandi kosomba, bozotala yango neti eloko oyo deja oyo bozomona oyo eloko deja ya filmage bomoni ezokute bambongo deja oyo eza eloko moko ndenge ozotala yango boye omoni yango donc eza koyede biso kokanga na portable eloko oyo ba 150 livre ba 180 livre deja bomoni donc nyonso ekosombama bokomona yango tosengi kaka nde bozala na bolingo adresse eza wana nkombo eza wana mwa moko ezala kaka kinzoki mate londi lozi ndambu ndambu se efuluka kinzoki mate kwana tobotiaka moke moke ekokoma bokozala informe na nyonso tosengi na bana na ekongo nyonso partout bolingi partout bozali soki bolingi eloko oyo ezala monene ekontinue donc botya maboko bosunga nkombo eza wana alvaro kemena gonsalves compte bancaire eza deja wana na tiaka yango na facebook e nakobwakela bino mosusu na, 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 na whatsapp comme ça bosunga donc nasuki wana bato libanda mpe bakobenga toujours message ekokoma donc napesi mbote na bana nikongo nyonso mbote ya mingi botya maboko bosponsorize eloko oyo merci ya mingi bye bye.